Mbotele bleu batata ba mama bande ko balandi zulu na televize lokoli ya Congo bino baye bozuli baku ya kolanda sango ya biso ya mokolo malelo awe ngumba mokonzi Kinshasa pe onte ekolo Congo demokratike mobimba pe baye bazwami o libanda tofungola sango ya biso ya mokolo malelo ngambo ya ndako ya bantoma ba ekolo Congo demokratike pe koyebisa la biote ba lobeli ya bana mboka bandimaki mokolo malelo mwango moye mopesi na etat de siège ele kabongo kopusa mikolo onte yetu kaya Ituri pe na Nord Kivu na boyebole pa sango epesa mina lokole ya Congo. Bantoma ba ekolo Congo démocratique bango bandimi mokolo mwalelo ya zomi na motoba ya sanza etozali na yango mwango ya mobeko eye ezali ko pesa nzela pona ko pousse état de siège mpona mbala tukumi nei na mwambe oyetuka ya Nord Kivu pe na Ituri na boye esika ya bantoma kama mibale na tukumi tano na ibale ba ibazwa makioli kitampo na kopono na boye nkama mibale na tukumi sato na misato nde ba ndimaki mwango yango pe zomi na motoba bango baboyaki mwango yango nzoka nde misato bango batalelaki yango na miso nzoka nde obosu ya bantoma ya bana mboka mama Rose Mutombo moyangeli ya mambi matali bongo bosembo awa ekolo Congo démocratique ye asengaki mpenza na bantoma ya bana ba ekolo bopusi mikolo ya etat de siège na Nord Kivu pe na Ituri mpona kopesa na ba FARDC nzela ya kosala mosala malamu ongambo ya monyele ya mboka esika banguna bazali konyokoloko bana ba ekolo bosimba ete sima na bantoma ba ekolo kondima mwango mwango batindaki yango osuku ya basenatele mpona bakoka kotanga yango malamu ya mbote tata mokonzi wa ekolo Congo démocratique akoka bongo kotya mokoloto lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu mambi matali bongo kubika ya bana mboka to kokundola binote mokambi ya ndako ekotala ka bongo kita ekolo Congo démocratique mwana mboka Vital Kamerhe mokolo mwalobloleki azalaki bongo oboso baba pandi sango epai wapi atali saki ete bana ba ekolo Congo démocratique mingi penza ba bazwami na grand kasa epe grand katanga esenge na bango kobatela kimya pamba te mbula matari wekolo azali kosala masona tina te masango ekoka bongo kokita ongambo e na pe apesa ki elaka na bana ba bituka bina ete mikolo mizali koya ba kosomba masango na motu ya na sake moko ya $19 kasi ungamo mosusu toko epsela bilote mwana mboka Vital Kamerhe asenga ki na bakambi ba ingoma mokondi Kinshasa kotika na bambanda politiki kosala bongo botamboli ya bango ba ibazali kolengela omukolo mwantuku mibale ya sanza eye tozali na yango tolanda bule basango. Ezalaki mokolo mwalobi loleki eleko azalaki oboso baba pandi sango moyangeli ya ndako ekotala ka mambi miankita wekolo Congo démocratique mwana mboka Vital Kamerhe ona abetaki lokole o mambi matali botamboli ya bambanda politiki botamboli boye bolengelami o mokolo mwantuku ibale ya sanza eye tozali na yango nzoka nde mpona Vital Kamerhe moyangeli ya ndako ya nkita awa oekolo Congo démocratique ye atalisaki na koloba ete akanisaki botamboli boye ya bambanda politiki baye banei bazali kolengele ezalaki mpona likama ya mai maye makomelaki bana mboka baye bazwami na kale kasi ya kokamwa ezali ya koyoka ete botamboli bwango ezali nde mpona biloko bisili bongo kumata na wenze mingi penza ongambo ya masango na boye epai esusu mwana mboka Vital Kamerhe akobaki na koloba ete esengelaki na bango bambanda politiki Moïse Katumbi Matata Mponyo Martin Fayulu pe Delice Sanga basala botamboli bwa bango mokolo mwa zomi na misato ya sanza eye tozali na yango kasi sika ekomi mokolo mwa tuku mibale ya sanza eye tozali na yango na boye Vital Kamerhe asengi na bakambi ba engumba kotika na bande kome kosala botamboli yango bongo batala soki sima ya bango kotambola soko biloko bikotonda oba wenze.
talaka epa yesusu moyangeli yanda ko ekotalaka mambi makita atalisa ki na bana ba ekolo Congo démocratique na koloba na bango ete ba memama na lokuta te nzambi sima ya botamboli bango bakambi bana banei bakokende onda ko ya bango mpona kolia malamu nzoka de bino bana mboka bokonyoka mampamba na nzala na libumu kasi na sima bokozi atali futa mokote ya motu ya ezali tuluka lolenge kani ya kolona esika ya kotungisaka bayimboka na botamboli ezanga litomba lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Mike Issain Mokonte ya lingomba politiki ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi SID apesa ki makanisi maye mokolo mwalelo obosobo ilobili ya biso nantina ya mabongisi maye bazalina yango ya botamboli ya bango bambanda politiki ona ekosali mabongo mokolo mwamposo ezaliko ya pulaibwa sango Ndenge na otaki kohebisa na bino te mokolo mwalelo biso bapanti sango ya zulu na televize lokole ya Congo tosolola ki bongo elongo na mwana mboka Mike Issain ona azali mokontei ya lingomba politiki ya SID ona ekokamba maka na mwana mboka Martin Fayulu Madidi epai wapi tosombitinya ki makanisi na mambi matali bongo botambuli boye bango bambanda politiki bazali na yango mokolo mwamposo mozali koya na boyebole bosango epesami na dedi mujinga tolanda Botamboli boye bayi opposition bakozana yango mukomwa tukumi bale tope le 20 mai ndezaki onte alisolo liye to soaki na yango mwana mboka Mike Issain Mokonte moko kati lingombe bengami engagement pour la citoyenneté et le développement SID mwana mboka Martin Fayulu Madidi pona botamboli bona mwana mboka ona beti lokole na lolenge loye ba quatre leaders basalaki mokolo ya vendredi point de presse po ete baye bisa bino Et l'autre salaire qui était tout reporté marche au Zalaki prévu le 13 pour que tout tienne en haut le 20. Bayamba Kibiso et pas Yangobila. Ngobila le bina biso qui est non et sécurité dans la ville. Et puis de deux, dans la journée, wana, il y avait d'autres personnes au Peba projet qui marchent dans mon colonne. Entre autres, les Sanga Bonganga, Nandekosoki, Jekobea. Biso Tobi, bon, ça va. Pour nous lingate que non, va profiter dans Sima. Il y a marche au Kosala le 13. Il y a un autre Comme il y a le bagito pesa yengong tant au esengeli pour na ko sécuriser ville à Kinshasa tobite au lieu to pesa au 4 jours to pesio une semaine yangwana le même vendredi wana les 4 secrétaires généraux na biso entre autres CG de Vos qui toko ya biso ici de na baninga ne misusu ba kenda ki e pa yangobila pour na ko bisa no te ndengo proposa ki biso le 18 biso tobite le 18 ezali moke to pesio ngonga to pesio tango au kende ti vendredi Oko kako sécuriser, au long la bamachette, au lobaki, au nom, bamachette, et ça par-ci par-là, au sécuriser ville comme ça, biso, toche marche na biso, ça. Kota elenge bilenge ya lingomba politique et bengami union pour la démocratie et le progrès social UDPS. Baye bakoza pe na botambo le mokolo mwa tukumi bale ena mwana mboka Mike Issain Mokonte abakisaki na kotalisa ete. Nous allons marcher. Le peuple est souverain. Nous n'avons peur de personne. Il n'y a aucun individu. Aucune institution qui est souveraine ou au-dessus de la loi. Donc, bisotoza, on a tous respecté le texte. Ceux qui va boy bisoto marcher le 20, nous allons appliquer l'article 64. Nous allons marcher. Tous on a deux itinéraires. Itinéraire à Liboso, Ezo Bandana, rond-point super Lemba. Pour la bana Tchango, bana Mwamba, Tokutana super Lemba, Tozu, limité, tout le qui s'endoué, point de chute, Nabiso et Zazali, pays du peuple. Bande qu'on a biso et à Lukunga. Ya nini ya nini ya funa tokutani biso nyonso tout na niveau ya rond-point sa kombi na ngonga ya 7h to sangani wana biso nyonso tout tozui nzela ya mbeteke 24 to bimi triomphal point de chute na biso na palais du peuple lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Mokolo mwa tukumi bale ya poso ezali koya tokoyebisa la binote botamboli ekozala kaka ya bambanda politiki ya ekolo Congo démocratique bango moko te nzokande ongambo ya Ligue des Jeunes ya UDPS bango pe lokola balobi mokolo mwango bango pe bakosala botamboli po ya kosunga tata mokonzi wa ekolo Congo démocratique pe bayi mapinga FARDC baye bazwami omonyele wa ekolo Congo démocratique tolanda
Tango bambanda politiki lokola Moïse Katumbi, Martin Fayulu Matata Ponyo, Pedelice Sanga, Bazali Komilengele, pona botamboli ya bango, oyo ekozala mokolo ya ntukumi bale, ya sanza e tozali na yango, eye bazanga kakosala yango, uto mokolo mwazomi na misato ya sanza e tozali na yango, pamba te bakambi ba ingumba, bapekisa kina bango, nzokande, Kinshasa ezanga kama kambote. Tola mukana tongo ya lelo, Luc de Jeune ya UDPS, bango pe balobi kaka mokolo moko wana, ya tukumi bale ya sanza e tozali na yango, bango pe bako tambola mpona kopesa maboko na bayi FARDC, pe na mibeko ya ekolo, bango, batalisaki yango lobi loleki na sima ya nzanga. Epaye susu bango, bilenge ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS obokuse, bako baki na koloba ete, botambo libona ezali lisusu mpona kofunda pe kotele mele, bayi batombo ki ya M23 pe ekolo Rwanda na lolenge, bazali kobomaka bana ba ekolo omonyele ya mboka. Mpe kaka obotambo libwango, bako pesa lisusu maboko na nkumu monene wekolo Congo Démocratique Félix Antoine Tshisekedi, pona makanisi malamu maye azali na yango pona mboka. Kasi, babosani te na koloba ete, bazali kosunga lisusu seni onzela ya botambo libwango kokamwa penza. Na yango, tika tokundole la bino ete, botambo li ya bambanda politiki baebanei, ezali mpona lolenge biloko bisili bongo komati. Na wende pena lulenge kokoso ezali ongambo ya seni mpona maponomi mazali koya lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana to bongola sase pilokasa ongambo mosusu tokokoba na mwana mboka Mike Isem ona azali moko onte ya lingoma politiki ya SID epai wapi atondola kipenza mpona tina ya mokolo mwalobi mozali koya mokolo ya zomi na sambo ona ezali bongo mokolo ya bampaka baye babunda bitumba tope ancien combattant tolanda ye ololaka ya Didi Mujinga. Mwana mboka Mike Iseme Ikona, azali bongo sekretari executif adjoint ya lingoma ya politiki ebengami engagement pour la citoyenneté et le développement esidi na Bokuse na district ya Funa. Mwana mboka ona asoki na bapanzi sango ya Journal TV ekolo ya Congo mokomwa lelo po ya kokundela mokolo mwa zomi na sambo tope le 17 mai mokolo moye bapesa bongo na bancien combattant ekolo Congo démocratique. Yoka ndenge apetaki lokole na tina mokolo mona po ya mapinga ekolo Congo démocratique na mosala moye bazali kosala pe elika eyeba na mboka batyei epai ya mapinga ekolo mpona kimia pe kobatela ekolo. Na kolobaka ka momoko eza très simple, mboka na biso lelo ezali agressé par l'armée rwandaise à travers le M23. Journal lobby na kosenga na bakongolais nyonso tout totelema mpona to soutenir mapinga na biso oyo baza na est. Makambo ezoleka kuna oyo les troupes de l'air c'est tout ça toyebi yango te bapesa makoki o esengeli basomba ba equipement o esengeli na FARDC na biso pour que to silisa bitumbo eza koleka na est parce que mboka na biso ezali membre ya EACT. Makambo ya EACT na biso toyebi yango te yango na toza kosenga ete FARDC na biso ba doté bango na ba moyens nécessaires pour que bitumba o ezana est esila le plus rapidement possible. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mbula matari yetuka ya Kasai Central apekisi penza na bokasi bonso musala ya bana bake kosala ka mombongo engumba ya Kananga tolanda. Muyangili yetuka ya Kasai Central mwana mboka Antoine Kanalambi apekisi na bana baso bazwami na nse ya mibu zomi na mwambe koteka kalisusu biloko obandela mpe mwana iso bakokuta ye na engumba Kananga azali koteka biloko la polusu bakozwaye pe bakokende kotika ye ondako bakoboko lokoba na bitike mpamba te wana elingi koloba ete mwana yango azali na moto akoki koboko lo ye malamu te. Nzoka nde mokano moye mokamata maki mpamba te nzambi mikolomi ye na Kananga bisika biso okotambola okomono bana bake bakoma kotambwisa biloko koteka ka na esika ya bango kokende ke kelasi na boye motuna ezali soko bana yango bakozalaka na
baboti te. Topi baboti ya bango bazali wapi. Kasi mpona kotia omisala mukano moye. Mula matari wetuka ena apesa ki na bayi mboka mwa mikolo mike. Bamilengele mpo ya kosuki sa mumesano mabe ya kotinda kabana bake na mimbongo. Naboye uto sanza eleki ndendelo ya mikolo miye. Apesa ka na bango esuka ki. Sika apesi ningisa na bapulusu kobanda kokanga kabana baso baye bakomono bango onzela bazali koteka. Solo, longunya na yo mwana mboka Antoine Kanulambi. Pona mokano malamu moyo sili kozua ya kobate la bana bake, wekolo mpamba tempo na lobi bangonde bako kamba ekolo Kongo Demokratik. Naboye, esengi na baboti na bango kobate la bango malamu pe kotinda bango onzela ya bitelo. Tokolikia ete mokano moye moko yinge lampe awa oengumba mokonze Kinshasa pambate bana bake bakoma bisika biso oengumba epai wapi bazali kosenga kamisolo na bato bai bazali koleka ndakisa na balabala ya 24 boulevard du 30 juin victoire pe bongo na bongo bakisa kapeli susu likambo ya bana kelasi kotambolaka bisika biso na ba uniforme mpeli susu likambo ya bana bake kotambolaka na butu mpo ya ngonde ezali bongo momesano awa oengumba mokonzi Kinshasa. Nzokande ongambo mosusu esengi mpe na mbula matari wa ekolo kotonga ndako mpona kobatela bana bitike tope bana baye baboti ya bango bazali na makoki ya kobokolo bango te ndenge kozalaka na bamboka mosusu. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Sombele suka ya bisanga bolobo suka ya bimbele wani zalipula kuhebisa na bilote sango mende te okio na masoma ye tulengi la kimpu ya bino na mokolo mwalelo kasi soki sango me ye kumeli bino ondako ya bino bopesa longonya na bana mboka baye bapesa kima boko onzela ya masini fiston atunga Ibrahim Kusubala Kariti Matomina pe ongambo abilili ezala kibongo Olivier Lunga Ngwangu na kumbu ya bango baso na tumbele ya bino bulanti malamu ya manaka ya kanal Kongo television kana bino tumune bongo. Nasi mamwa ntango, poti kala malamu.